Amen, amen, amen. Bien-aimé, na saliwe bino lisusu, da bolingwa Yesu Masia, na lingi koye bisoke na lingi yo mingi, je t'aime de l'amour de Dieu, yo yozo landanga, yo yozui lisusu tana yo bien-aimé, ya kozwa lisusu moment oyo ofanda pola na maloba na Nzambe, je te garantis, tu ne seras pas dessus. Zambaze longonanga, le Saint-Esprit est là présent, c'est lui qui va te parler. Je sais pourquoi je dis le Saint-Esprit est là présent, parce que c'est lui le meilleur ami, c'est lui le meilleur partenaire par excellence, c'est lui qui va te parler, bien-aimé. La Bible déclare, c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Oh, Nassina Loba qui bien-aimé, la évangéliste Geneviève, tozo continuer message nabiso, oh, toro sou qui s'angoula moukona lelo, oh, tozo kende bien-aimé koye, bisayo ete oye bako seme, na espace oyo po ete Nzambe akopambola yo. Et c'est pour ça que Nzambe bien-aimé, tote ya makambu oyo, oh, tozo te ya na mokola lelo. La fois passée, bien-aimé, na eba ki kote ya sur les données, lelo Nzambe apesinga mususu, le Saint-Esprit apesinga mususu, ote bako partager ngona yo, oye loba maka penza te ben Saint-Esprit na bolingo na ye, akoti sa inga na profondeur pour na biso lelo to kene ko comprendre importance ya offrande. Importance ya offrande. Oto yo kaka offrande. Tant que kende appelle l'église to memara offrande. Alors na kende ko loba sans plus tarder bien-aimé, ko kende ko introduire mbala moko qu'est-ce que l'offrande. Bien-aimé, offrande so to ko pesa ngo na définition ezali to ko loba offrande ezali tiana mekota la awa na définition qui yango ndeni. Offrande c'est don. C'est un don qu'on offre à Dieu. C'est un don qu'on offre à Dieu. Offrande yangwana. Ezali don que l'on offre à Dieu. Oh, to pesa ke pa ina Nzambe. Siko eloko ninga na okede kolobela ngo bien-aimé. Nzambe alobi na ngai. Na meka ko expliquer importance ya offrande. Donc Nzambe oyo avandi na kiti ya bokonzi na ye. Nzambe oyo avandi na lola alingaka offrande. Nzambe azo compter offrande parmi na service ya culte. Bien aimé, offrande oka biso to sakana kanango. Offrande oka biso to mona kaneti to memela Nzambe ba rouge l'église. Offrande oka ka Nzamba zo yeba lelo ko akolakisa o importance ya offrande. Pour façon na o ya ko pese pa Nzambe changer. Pe lelo to ana besoin misolo na yo. Tozana sonité ko yebiso ke to ana besoin misolo na yo bien aimé. Oyeba ko sema on a œuvre ya Nzambe. Yango Nzambe alobi ete na expliquer d'abord offrande. Bien aimé, so na koloba ba moko offrande na koba offrande des actes spirituels. Tant to zolobela offrande na yeba iko koti s'appelle sacrifice na kati. Do so to lobeli offrande, to zomona mbala moko na kati ya offrande, to zomona pe sacrifice na kati. O sacrifice eza action moko d'offrir. A sacrifice ezali une action d'offrir. Sacrifice siko to kolo baba sacrifice msusu to pesa kango mutako pesa ngo epai ya ba Nzambe ya ba faux Dieu. Sacrifice msusu to pesa ngo pa Nzambe. Donc na kati ya sacrifice tozo mona to ko pesa sacrifice pa Nzambe, to ko pesa sacrifice pe pa ya ba do to lobe pa Satan epai ya batu ya mabe. Mais awa offrande epai na monde ténèbres bango ba lobela ko offrande. Bango ba lobela ka o etali sacrifice. Mais nous avons biso na koloba ke offrande na kati ya offrande biso to pesa ka sacrifice ezalaka na kati. Donc sacrifice ezalaka na kati ya offrande o to pesa ka ndenge moko pe na to loba sacrifice to so pe to salaka offrande eza na kati. Donc na bandeli koloba boye offrande eza na sacrifice na kati. Tant to memaka offrande na biso na kati nango ezalaka na sacrifice parce que l'air tozo pesa ngo bien aimé to pesa kango emso zo pesa mais zo salo pasi. Ozo pesa loko moko motuya. Ozo offrir pour ba ici offrande, c'est ce que l'on offre à Dieu. Donc na kati ya offrande, tozo mona sacrifice na kati. Et puis na kati ya sacrifice, offrande des abiso bana na Nzambe bien sûr parce que na monde wana bango balobela ka sacrifice, balobela ka offrande te, bango babenga ngo sacrifice. Siko na uti koyebisa yo awa offrande est spirituelle. Makambo Nzambe asololi na nga bien aimé pona pambola yo. Offrande nyonso ezalaka spirituel. Tant tu es en église, parce que tu as qu'à rendre Nzambe culte, un culte agréable, un culte voué à l'éternel, un culte à l'honneur de notre Dieu. Donc tu yeba kana suka, ko suki sa culte na biso, na ba offrande. C'est pourquoi bien aimé na oyebisa yo, le moment des offrandes est très important dans un culte pour clôturer
tout ce qui s'est passé avec notre sacrifice. Donc, ce qui est une église, il y a un monaka, offrande yaka na dernière position. De yaka na dernière position, tant que tu sali nyoso to adorer Nzambe, to sengi alimbisa biso, to sali nyoso to ko sala to gumba meliye. Mais partir offrande de paix est important parce que Nzambe a agréé ka culte na biso na suka na offrande oto yebaka ko présenter. Yango na lobi offrande des arts spirituels. Malgré yo ko ya ne loko ya opesa Nzambe. Okoyi ko ya par exemple oye na mbongo, okoyi ko ya par exemple oye ne loko moko boye ko ya ko tika ngo pona Nzambe, ou bien osombi bakiti, ou bien osombi cher, oye ko offrir ngo epai na Nzambe. Mais yo moni offrir wana mbongo, moni yango eza mbongo, eza espèce bomoni. Mais Nzamba zomona ngo spirituel. Pourquoi Nzamba lobi ke offrande eza spirituel? Balobi, notre prière doit être accompagnée avec une offrande. Donc prière nyonso en principe, o to sala kana ba vi na biso, il faut l'accompagner d'une offrande. Na bandeli kolobela yo mwana na Nzambe, o zolandanga, portez vraiment attention na yo okwala vraiment béni. Muto azolanda biso te bien aimé, soko zala muninga moko boye, mais na yebi ke mission opene landa makana batebele, o yipe ko benga muninga, o yebisa yeke alanda na yo elongo. Nzamba zo expliquer biso alobi ete offrande des arts spirituels. To memaka biloko eko monana, mais pas Nzambe monana spirituel. Pourquoi to lobela ngo spirituel? Parce que to lobi que notre prière doit être accompagnée toujours d'une offrande. Prière nyonso yo koki ko sale pas Nzambe. En principe, mais to sala kangote. En principe, prière nyonso oyo biso to koki ko ya nango liboso na Nzambe, to koki ko bondela. Après ko kota mabondeli na biso. Après que ça la culte na biso nde tolobi, na suka nango nous devons présenter une offrande à notre Dieu. Offrande wana bien aimé et koyeba ko soutenir demande na biso. Makam nyonso biso tolobela Nzambe. Adoration na biso. Nyonso parce que na moment ya offrande, eza moment où toyeba ko exprimer amour na biso pa na Nzambe. Nzoka nde na kati ya offrande wana bien aimé, nde na uti koloba, tango toyebi ko soutenir prière na biso na offrande. Donc, elingi koloba ete bien aimé, demande na biso to salaki. So to zaki na besoin, ya to senga ki Nzambe na requête na biso. To loba Nzambe pesanga mwana. Na sele yango na offrande. Nzambe, tala situation na nga na zala mitungisi na zangi papier, na soutenir. Donc, requête nyonso, obso to salaka. Ato kotaki na kati ya présence Nzambe, kotaki le msu jeune. Tozaki ko bondela Nzambe. Ozoluka Nzambe pona situation moko boy. Ozoluka Nzambe pona tina lika moko boy. Bien aimé, soko o soutenir ango na offrande. Bien aimé, prière na yo eza makasi mingi. Parce que oyebi ko accorder, oyebi ko soutenir. Prière na yo na une offrande. Pour Nzambe na biso alingaka offrande. Tozo kita koloba boy. Ton offrande te représente. Omoni mbala mususu bien aimé, ozo bondele pa Nzambe. Offrande na yo, oyo pese pa Nzambe, et représentaka yo, ezo représenter yo. Na kokende ko expliquer biloko par rapport à nde Nzamba zaki ko inspirer nga pona pesa nango biso. Zamba zolo balanga te offrande na biso et représentaka biso moko. Offrande na biso pe, ça représente aussi ton problème. Donc tango yo pese offrande, yo yebi ko pese, mais offrande wane kei et représenter yo. Et représenter problème yo zanango. Do yo ato zate, offrande na yo wana etelemi, ezo représenter problème yo zanango. Donc Nzamba koya ko kutana na problème na yo, na nzela na offrande wana yo présenta ki Nzambe. To kituli supo na koloba, offrande na yo pe, eyeba ko représenter pauvreté na yo. Omoni tango tolobaka ke soko yo seme za loi. Soko seme opesi, ozo pesa misolo pa Nzambe. Ozo buka pauvreté. Donc, misolo ozo kenango liboso na Nzambe, ezo représenter pauvreté na yo, parce que yo zo lona oyo po ebuka pauvreté na yo. Eza na façon mususu te mutako obuka pauvreté na ye, seulement au moyen des offrandes. Tant ozo pesa Nzambe misolo na yo, ozo dominer, ozo zwa bo konjidikola misolo, ozo longwa na kati ya pauvreté. Bien aimé tozala ba portable na biso awa, ndenge ka tolobaka, otindi text message na yo, toza na laika pe toza na T-Mobile oyo koki ko texte biso ba rotiela biso numéro la biso wana Nzamba pambola bato technique okoki ko texte biso oyebisi biso okoyeba na ko pesa combien pe okomeli biso kombo na yo.
nalobaki eloko moko la fois passée. Bien aimé, tant na ko bima, okoyi ko benganga na bonde la pona yo. To tant na ko bima, oko benganga na bonde la pona yo. Mais loko moko suna ko yebisa yo bien aimé. Au moins la fois passée, il n'y a pas vendredi oh et utako le kate le vendredi coulé au kuna. Bien aimé, na eba côté à kolobete. Au moins obéissance. Tant aux ko obéir. Acte nyoso mutazo sala bien aimé. O sal acte nyoso mutasalaka ezalaka na sima acte ezalaka na bénéfice moko boeto na toloba na désavantage moko boeto na avantage moko boy. Donc na lobaki na likambo Jésus. Tant où Jésus alobi na bango bozwa ba nini na fête à Cana, bozwa na bino ba vase bo remplir. Les fêtes seulement ba obéissaki. Bazu ba vase ba bandi ko remplir. Bible ebisi biso Yesu talango malamu, Bible Yesu abondela été. Jésus n'a pas prié. Obéissance na bango kaka. Le fait de poser cet acte d'obéir aux recommandations divines. Masanga yango moko e bongwanaki mai yango moko e bongwanaki komi masanga o babengaki vin nouveau o ya malamu. Donc kolobete tant yo zo obéir nde na uti kolobate offrande na yo semence na yo ezo représenter yo moko eza mobimba na yo yango no moni bato na kokende kota kuna ko lakisa o ndeni bato soloka to mona mutu te to kolobela ngo na sima ko lakisa yo comment offrande ko représenter yo. Offrande mususu bien aimé et quoi qu'on représente offrande qu'on représente yo, offrande qu'on représente problème na yo, offrande qu'on représente même maladie na yo. Nanzela na offrande ils ont représenté maladie o yo zanango. Yango no mona ki bien aimé na kaya Naman le Syrien tango akende ki na epa ya Élisée abonde la pona ye. Élisée abonde li Bible bia memaki ba mbongo amemaki ba présent ba bien apesango pa ya Élisée boyaki tango Élisée tango ye Naman akei abikaki na lepre na ye sikoyo Naman azongaki na biloko ne nyonso ba présent na yaki na opo yebi keza principe okokende pa nzambe maboko pamba te et pa nzambe on ezo mata likolo te nzambe azo représenter musala na ye ndaku na ye nzambe azo représenter œuvre na ye. Siko ya moneke na nzela mosali na nzambe muta obikisa ye amemaki biloko wana po apesa comme d'habitude ndenge babanda ko sala bana Israël. Mais lokola Élisée boyaki azongaki na biloko na ye. Mais toyebi Géasi na cupidité na ye Géasi alandaki kokende kozwa biloko wana. Tango azongi Élisée yebisi ye awake na moni makambo sali. Pourquoi ozui ba offrande wana? O eza tenté ya kozwa ba offrande. Mbala moko alobi lèpre oyo que la lèpre qui était sur Aman et comme epanayo parce que biloko azwaki bien na main biloko wana ezako représenter donc offrande wana na kati ya offrande wana et représentaki ba lèpre maladie à Aman ya Aman siko tango ya azwi yango Élisée asali kaka transfert alobi kaka ndongo zwaki ba offrande wana au lieu maladie nyonso yango na ba offrande bien aimé tant to mema ngo na église to koyi ko salela ngo bisala salate pour ezo représenter ba vie ya bato ezo représenter ba problème à bato offrande to présenter kango pa nzambe pesa la musala nango oye pesa meli ko salela pour soki mutu yo kamati yo taba otanga ka mbongo ya offrande et ko yibi yango mutu ayaki na problème wana oya ayaki apesa ki offrande ebi malobanya lobela nzambe te tango azo semer offrande na une église oyebi te bien aimé situation wana soko za digne te ya kolia mbongo wana bien aimé koyeba ko accumuler ba malédiction ebele na vie na yo offrande des arts spirituels offrande représentaka mutu offrande représentaka problème à mutu yango no monte lobi to suksaka na culte na biso po ezala kitoko pa nzambe les modèles de culte bien aimé za biso batu to pesa ngote c'est Dieu qui le fait na yebi susu na mboka na biso na Kinshasa ezalaka na place moko boye so bakei ko sambela ba pekisaka bango ba pesa offrande bien aimé eza abomination nzambe oyo biso tondimeli azan nzambo atamboyaki na bana na Israël o azaki toujours ko exiger bango baya na ba offrande na kati na ndako bana ba offrande ba pesa ke ba offrande tolobi exemple moko wana ke maladi wana nyoso ya Aman et comme ekotaki na nzoto ya Géasi
parce que offrande eba ko représenter mutu bien aimé tala batu oyo ya soloka ba kopiaka na bango kaka biso bana na nzambe ba kopiaka ka malkambu oyo biso bana na nzambe ezo échapper biso bango bazo salela ngo bazo mona ba bénéfice nango na koyebisa o tala na banganga mususu nganga mususu akoloba na nyoto zaka na kishasa ozoka o soko moni mbongo na se ko lokota te soko moni mbongo na se ko lokota te akokai ko kena ndako nganga basali ebikela kela balongoli o to peso chance ou bien maladie moko boye zwaka mbongo moko sukola nango tango ko sukola na tongo na 5h du matin kendo bwaka ngo na balabala mutu nyosa ko lokota mbongo wana azui botutu na yo azui ba malédiction na yo bien aimé soki bato monde à ténèbres bazui ba secret oyo a combien plus forte raison biso bana na nzambe tozo bunda na ko pese pa nzambe tozo bunda na ko sembe pa nzambe nzoka ndenge bible ezali tango nyonso tosalaka prière il faut te bakosela yango il faut te bakoprésente yango na offrande pa nzambe kolakise te papa na situation na nga mpo ezala bata mosusu bien aimé yo prier na yo te mais offrande no egangi liboso ya nzambe tango mosusu yo oza na yo faible baye koatake yo na butu mais offrande na yo liboso na nzambe egangi na yo kosusu témoignage moko ya ndeko moko bakende koluka ye baboma ye na kati ya ndako ya nganga bien aimé balobi tango bato ya deuxième monde bazosala baincantation pour elongi ya ndeko wana ebima batia embeli bien aimé bazomona kaka sapatu mibale ezobima sapatu ezobima ba contre yo bango bazosala ba hôtel contre toi mais yo otumba hôtel te yo ozotumba te balobaka hôtel contre hôtel yo azotia hôtel contre vie na yo mais yo mpe kote ozotumbelaka mpe nzambe mbeka bofrande na yo ezoganga offrande na yo bien aimé ekoki kobikisa na likambo munene basi basalaki réunion moko ya mabe contre toi mais offrande na yo ebikisi yo namona yango bien aimé so na okota na témoignage moko ntango toza nanu koganye baame tozosala cellule matinale ya ntongo nyonso na église oyo tozalaki kuna na Kinshasa bien aimé bisika oyo bapesaki nga namekaka kosala kotambwisa bato na ntongo cellule ya ntongo tosangani ntongo na kobima na ntongo na 4h du matin na prière sili 5h na bandoki ebetela bato baporte mpo na 6h du matin tozala wana prière à ntongo avant topanzana tokenda bamakambo na biso na église oyo tozalaki nde bayebaki kopesa biso batashe bakabola ye biso ndenge wana toyebaka koapprendre makambo mosusu tozoyekola yango na église ya monene tokendaka kokabola yango mpe na cité na bandeko mosusu bien aimé na ekende koyamba bato mosusu nayebaki te na gagner bango dans le Seigneur nzoka bazalaki na misala mabe bazalaki bandoki bazwa na église baza bandoki nga nazoyeba na nga te nazotravaille ndenge wana na innocence mais eloko nini esala yenga bien aimé kaka kopesa libéralité tozalaka nango so tosisi na ana eloko ya kolia ifo nakabola na bango ifo napesaka mpe bango sikoyo basala ye réunion ifo baelimine ngai oyo ngai nayebi te mais mwana ya 12 ans mwana moko ya 12 ans azalaka na biloko moko ya nzoto mwana na nazwaki ye na bino oyaka koliaka no awa nzoka mwana yango aza ndoki ngai nayebai te mais na misala malamu mwana na ye koyebisa biso secret abi oyebi ke bazokana bino basi basali réunion na bango balingi baelimine yo bien aimé na kokota na mozindo te mais à cause ya misala no malamu lelo basali réunion moko abimaki na kati ya réunion na bango azoba mais ye apesaka biso boye apesaka biso boye mpo na motema wana ya misala ne malamu totika na biso bamosusu bayaki catégorique mais alobi toyaki na biso tozoya mpe na butu mais moto moko ekitelaki biso topanzanaki makasi alobi nzambe azobundela bino tozoleka koyebisa yo offrande na yo bien aimé ekoki kolamusa bapromese moko nzambe apesa yo na vie na yo bien aimé oyebi kotomonaki aka ya abraham aka na nzambe moto apiaki promese mais mpo na nini ava promese il faut kaka asala action so totali abraham tokie na moto lokola isaac ava pambola ezau alobi pesanga d'abord biloko na lia lambelanga biloko na lingaka est-ce que to totali yango mpenza bo est-ce que mon papa pambola mwana ye qu'est-ce qu'il y a ça n'a rien à voir na koloba na yelanga na na lia mais lokola eza principe nzamba travaillaka na principe ayebisaki ekende na nga la bénédiction na besoin kopambola yo po il faut na pambola mwana nga liboso mais avant na pambola yo yaka na biloko nde na libérer bénédiction sur toi. Alléluia. Même yé moko Jésus-Christ lokola yebi importance ya offrande bien aimé pour na libérer mokili tant que nzambe akokai ko yaka na bon nzambe na ya libérer mais yebaki importance ya sacrifice il fallait qu'il apesa mwana na ye moko lokola mbeka il fallait qu'il apesa offrande à Jésus
na nzela akopesa offrande wana ya Yesu Kristo bien aimé échanger bomoi na biso échanger histoire ya mokili yango tolobi eke na nzela ya offrande à Jésus lokola nzamba sa agréa offrande ya Jésus biso tozoya siko kolona na mabele ya malamu lokola eza principe Yesu deya sa bongisa asi tokoma bana na ye tokota na kati ya baliansa ba promesse na ye toza ko utiliser siko ba principe na ye po tomona loboko na ye ndenge moko alobi nous sommes sauvés pour les bonnes œuvres. Notre foi doit être démontrée par nos données. Foi la biso ezo a démontré dans notre façon de donner à Dieu. Bien aimé, laisse-moi te dire, dans notre vie, tout ce que nous faisons est un sacrifice. Oyo tozo semer eza ba sacrifice tozo ça. Ko semer pas nzambe bien aimé eza sacrifice. Oh sacrifice mon côté. Oh nzambe akoyi kozwa yango sans que eza na sacrifice so salaka eza na bénédiction na sima nango. Sacrifice nyonso la sacrifice nyonso de na uti koloba sacrifice na biso eza ba semence. Sacrifice à prière eza semence. De ce qu'on tient semence, il faut bouka. Vie à moi, l'ensemble fait un sacrifice. Ce qu'on a ba kopé ça ba sacrifice te, okene musika l'ensemble te. Il faut se sacrifier. Il faut kopé ça. Yamona to okende kotanga bien aimé, na livre na biso poto continuer makambo tozoloba. To okende kotanga yango na kati ya Matthieu chapitre nango 6 verset nango 19 à 21. Bible ebisi biso boy tozo tanga nanga Matthieu chapitre 6 verset 19 à 21. Totangi ne nous amassez pas de trésors sur la terre où la teigne et la ruine détruisent et où les voleurs percent et dérobent. Mais babandi na ko conseiller biso. Ça c'est la parole de Jésus-Christ lui-même. Yesu ndazo yebisa bango. Azoyebisa ba yekoli pe etikali lelo biso ba oyo pe ba yekoli na ye lelo bana na nzambe lelo e alokola Yesu azolobela yo alobi ne vous amassez pas de trésors sur la terre où la teigne et la ruine détruisent et où les voleurs percent et dérobent, mais amassez-vous des trésors dans les ciels où la teigne et la ruine ne détruisent point et où les voleurs ne percent ni dérobent. Car là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Père Alobi, nul ne peut servir deux maîtres, car où il haïra l'un et laissera l'autre. Où il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. Bien aimé, Dès na uti koloba tolo na sa sacrifice à Jésus. Mais ça batu Jésus a conseillé Jésus est moko azo conseiller biso. Alors bito s'amasser na trésor. Pas na trésor sur la terre. Est-ce que soit pexi biso to za na bozui? Est-ce que soit pexi biso? Non. Mais Jésus a yebisi biso boy. Alors bi to chercher d'abord to posséder ba richesse belé na mokili. Mutazo linga comme riche na mokili. Riche pour na ye moko. Pour mutu muso amona ke mbongo mutu esala ye. Soko azana mbongo aza considéré. Soko azana mbongo batu bakoye bako respecter ye. Mbongo ekosala te pese ba place mususu. Mbongo mutu azotia mbongo liboso koleka nzambe. Mutu azana lokoso mbongo, mutu azana lingi mbongo. Azomona mbongo na pesa la makambo nzambe, azomona ko azobwaka ngo. Azomona ko des choses. A préféré na makambo nzambe pesa lem suba coins. A préféré makambo nzambe toujours azorango ofele. Alingi na yete aseme na œuvre nzambe. Bien aimé, laisse-moi te dire, bambongo musu nzamba pesa rabiso ezaka po esala ezana ngoka na transit na maboko na biso. Neti lelo yo zoyo kanga. Nzamba zolobela yo. Misolo acheki na maboko na yo. Ayebaki ka kosenga yo oseme na kati ya œuvre oyo. Bien aimé, ezana batu oyo baratake mission te. Bazangisaka ngo tie. Bazawana bavandela kango. Soko alobi akei place malamu kutu a record. Toyebi ke tozo nourrir yo na maloba nzambe. Maloba on nzamba pesi biso.
ezo pambola yo. Moi je le crois. Pourquoi nazo croire que maloba nzambo tote ya kawa e pambola kayo? Parce que maloba wana bien aimé eza yanga te. E kozala na mukolo nzamba kolingaka bien aimé na kopesaka témoignage na nga lolenge nini nzambe akutanaka na nga, lolenge nini nzambe abengaka nga. Eloko nazaka nango na ferme conviction bien aimé. Tangu nyonso na fungolaka munoko mutu azalaka béni parce que ezala nga te mutu na lobaka. Nzambe akutanaka na nga tanga lobaka na nga na fungola munoko. Azokotisa nga rouleau. Azokotisa nga parole na ye na kati ya munoko na nga. Je me souviens ko na bosanaka vision ote. Nzambe akotisi nga rouleau alobi na nga na pesi yo liloba na nga. Tangu nyonso kofungola munoko na yo na koloba au travers de toi. Pe nazalaka na ba témoignage ebele ya ba message na terre et pas battu. Kezo bénir ma vie à battu. Eza moko ya signe o nzamba lobaka na nga. Na pesi yo liloba ko kanga nango munoko te kende sakola liloba oyo partout yo ko kende nga moko na ko utiliser yo. Bien aimé na ko fando yo ko benga ngo lobi na nga na kote ya lobby. Soki na fandi na bandika ko prier. Bien aimé maloba na nzambe bandiko ya kati na nga. Abandiko pesa nga net on azo pesa yo, c'est lui-même qui m'a expliqué de venir te dire. Maloba na nzambe ngai bien aimé nazo loba ngo avec beaucoup d'humilité, exact loba théologie te. Mutu la na kotana cours ya théologie te. Par la grâce de Dieu. Nazo yebe ke maloba o e pambola kayo. O vande la kango landaka. Nzoka nde Bible lobi na biso. O kabola na o yazo enseigner yo liloba Galates 6:6. Kabola na oyo azo enseigner yo maloba na nzambe ba bien na yo kabola ngona ye. Pourquoi pas o s'aimer? Tant yo yebi malobo to teaka aussi ozwa implice et bénissaka yo. Pour na kati ya malobo nzamba pesinga provision eza na kati. Bénédiction eza na kati. Ba miracle eza na kati. Makambu nyonso eza na kati po eza ye moko nzambe. Chaque fois na kotelema, il va parler au travers ma bouche. Côté wana 100%. Que tant que nous au téléma, le Seigneur va parler. Parce qu'il y a le banangango. Le deux jours n'a pas témoignage d'angate. Mukonzamba kolingaka na kozalaka wana na pesa témoignage d'anga mubimba na pesa pe o ezali toloba. Merci nzamba pambolo pour la texte na yo to kotanga ngosima. Donc pona loba pe na loba na la kisape nyoso yo église et pesanga ba fonctionne na remplissant na église avant na ba ko consacrer comme évangéliste. Tout yang que j'étais, ba département ni pe nazaki soit on nazaki nango pe na kokipe ko tambwisa yango tinande na ebiso nazaki pe conducteur à cellule o ya tongo avant peut-être ba consacrer nga tangu nzamba la kisi bango ke na ko sala musala na ye fallait que ba lekisa yo na ba training ba tala ya solo sur le Seigneur réellement t'a appelé après ba consacrer yo eza le quoi consécration to mona lelo te mutu ye moko akeko luka mutu ya ko changa maboko mutu ye moko akeko luka mutu ya ko sala nga boye mais nzamba ko permetaka lelo tozolobela likambu ya kopesa epai na nzambe. Bien aimé toko senga te na kaka po tozala besoin to senga yo. Tokoki ko senga pe soki tozala besoin to senga yo po yo zala beni po to kanga bénédiction biso mon côté. Mais po tozo koka lisusu te yango to lobi si cette parole te bénit, bien aimé fais quelque chose. Et ça na livre à souvenir en nzambe. Offrande na yo nde na loba ki pesa ngo kombo. Nde na otuko loba offrande. O eza semence na yo. Nzambe akomona yo au travers semence na yo. Tozomona bato a deuxième monde bien aimé. Mutake ko luka ba kisi le msu ya mbongo to akoma boy. Mais ye diable azo senga ye liboso, il faut lekisa mutu. Mais pas na biso ba na nzambe toza privilégié. Yeso sa sopa makila, yo za na bezo sopa su makila ndeko no te. Makila mwasi na yo te, poko ma mutu mbongo. Yo za li sute mwasi na bela lipoma. Yo za li sute bana na yo sacrifier bango. Jésus a déjà fait une seule fois pour toutes. Po biso tokoya na sima to yaka na sena na sacrifice wana otozolona ezokokisama Yesu kisi batu bazoteka nde toutoloba batu bazoteka vina bango akoza mbongo tellement lingi mbongo mingi mbongo ekomi mbongo elati ye mbongo po alingi bayeba ye akoze na mbongo mbongo ekomi ko diriger ye mbongo ekomi ko conduire ye to mona batu musu tema zolinga mbongo mingi bien aimé longa mbongo nzambe abengaki opamba te alobaki na bana Israël ba bima ba servir na biloko na bango il faut servir nzambe na bozwi na yo
Bozuna yo fait servir Nzambe. Il faut saler la Nzambe. Ce n'est pas pour rien que le Seigneur t'a appelé. Okolo batenga na ye, mais bozuna ngetika la ndenge Pharaon lobaki bokende, mais biloko na bino tika. Mais bana na bino batika la. Non, Nzamba lobaki pesa bango na biloko na bango. Babima parce que na kozana besoin d'offrande na bango kuna na des heures. Tozolo bela likambo offrande bien-aimé. Surtout ko seme na œuvre ya Nzambe. Bisika motema ya Nzambe ezali. Bisika motema ya Nzambe fandaka. Oyeba ko seme na œuvre ya Nzambe. Bien-aimé, nazomona pe na kati ya koyeba ko reconnaître ba offrande na yo, ko pesa ke pa na Nzambe. Oyebi ko offrande to lobi offrande des spirituels. Semence des spirituels. Na nzela ya semence, na nzela ya offrande. Bien-aimé ko obuka même ba don spirituel. Oko même ko zomoni pasteur na opembe. Ba pasteur musu lelo mona Nzambe azui akena ba don na ye nyonso. Mais tant que vous avez pembe na ye, ozo ba ko kipe pasteur na yo. Nde biso ba lakisa biso. Soko yambi moto na Nzambe. Balobi que celui qui bénit un prophète à qualité de prophète, a cause récompense à prophète. Bien le mot yambi ye mosala Nzamba sepeli. Azo zanga maloba, azo belo ko nina loba te, bien le mako kitsa bénédiction likona yo. Oza mutu moko yebi ko soigner, o relation na ona mosali na Nzambe na kati na ndako na Nzambe. Bien le mako kufaka na eloko wana te, Nzamba ko sala tika la pana yo, nde to monaki Élisée ko servi Élie. Est-ce que nazo lobela mutu moko? Nzamba pambola yo so ezo kote ezo sika. Hallelujah. Touta ko loba pona Abraham bien-aimé. De tolobi ete sacrifice eza tolobi offrande nyonso eza semence, eza sacrifice. Bien-aimé oyebi ke tangu to kata ka pongi po bondela la butu. Okati pongi na tu sais que eza sacrifice ozolona. Sacrifice nyonso eza semence, eza semence, eza semence. Nazolo bela mutu moko ezokota na motema na molimo, sacrifice nyonso eza semence et bunga kate au moment opportun oko récolter ngo, au moment opportun oko zo bénédiction nango pour eza offrande, eza sacrifice, eza semence. Prière eza semence. Jeûne otosala ke eza semence yo linga jeûne te. Oko sala jeûne bisalela salela te. Et au sein de la jeune, na objectif que n'a soit résultat. Et ça semence à tout bon lié le lot. Quand certains gens ko répondre aza souverain, ko peut se réponse le lot, a ko peut se réponse lobby na likamoro yo sema, ne loko moro yo sala pour na bana na yo, libala mwana na yo, likamwa mwana na yo, o pesela ngo offrande, o lobana nzambe se souvenir na nga, na seme pa na yo, na musala na yo, nzambe monanga, mukolo moko papa, kanisela nga na offrande. Tant muso lembi, tant muso comme na situation moko zo ko prier te, mais offrande na yo e ko ganga na faveur na yo parce que offrande wana ezo représenter yo, ezo représenter likambo na yo. Oyebi ke ko vivre na sanctification eza sacrifice. Muto alinga kombi kanga na vie na ye. Abanga nzambe makamyo sa mokili ezolobele su selo côté vina ye bien aimé azokota bikota kota te azali su babi o nyoso batu bazo sala elobele le côté komi kanga tant ko zala kata mokili o mais ozolu ko sala volonté en nzambe o bible lobi na biso boy ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus seront persécutés na ba persécution na mikakatano na nyoso bien aimé mais atikali intègre liboso en nzambe eza sacrifice sanctification zotamwa nango eza semence oyo zolono ko buka yesu alona ki semence ba souffrance oyo ezaki ba sete ezaki sacrifice a pasi oyo asad to utaka musika po to yebi importance ya likambo to osala muto ayebi importance ya nzambe offrande elobelelo te po apese pa nzambe muto ayebi valeur ya nzambe elobelelo roti bien aimé tozo uta musika toza d'abord to sacrifier ozoloba tellement tozo ya na jeep et senga biso pena carburant to utaka vraiment musika et yo senga biso carburant bien aimé tozo ya chaque fois pona côté o maloba na nzambe tozo ya ka bongo te tozo na misolo la biso tozo ya ko lone pa nzambe pona musala na nzambe o to lona ke pa musala na nzambe to koki même pas ko regretter ngo parce que tozo sala ngo avec joie pour te bi nanyo biso to ndimeli oyo mutu ba bengi l'or l'argent lui appartient oya ko changer vie ya mutu azo tala ba sacrifice ozo sala. Tu auras toujours 3 personnes. Tu auras toujours diacre Jessie. Tu auras toujours bishop Jean-Marie. Tant que tu as bishop, tu as ancien. Ancien, tu as ancien. Tu as bishop. Tu auras toujours na bango. Nazala ngamo ate.
Tozo ya bien aimé. Tozo ya kopé yo vananda kwa l'aise mais biso to sali effort moko boy. Ya ko kabola no maloba nanza. Toi tu crois que c'est Dieu là ko bossa na ba bien fait auto ko sala pona ye. Contribuer, s'associer na biso. Talisa nzambe yo lingaka ye. Na on le sacrifice nyonso eza offrande. Patience. Eza pe semence. Oyo zolona kozala passion na vie. Ozo wumela kozela likamwane kokisama. Ozo continuer kozela. Patience na yo eza semence. Oyo zolone pa nzambe ko bota. Réputation. Réputation. Bien aimé, tous autres réputation na biso en G, mais nous sommes dans la joie de servir l'Éternel. Ngarout na lobaka, na la musalo na ko sala mie ke côté ya maloba na nzambe te. Na lobaka, je suis né pour prêcher la bonne nouvelle. Nzamba yebanga depuis ke akobenga nga na ko saela ye. Bien aimé, tozo ya aw. Oyebi ke biso tozo ya atocha ba réputation na biso en G. Ezala mutu musu esala ye pasika nde na mela maibo. Akomeli nga n'importe quoi. Kolobananga mabe ka pona mela mai. Oso na mela mai oya e bien moté. Nga na mela mai oyo nzambo ya bengi nga pesi obi ke mungongo na ngeza richesse. Pona nga. Mungongo na ngeza instrument na nga. O il faut na utiliser ngo. Alors na sala ke force na ote faut na mela mai po mungongo na ngeza ekaukate. So mungongo na nge kauki bien aimé dévoliser là ya. Nazaki so na tei mungongo na nge kauki après makile comme obima nga makila. Mais na ko servir nzambe ndenge nini? Oh, il faut nous servir au travers ma voix. Mais si vous faites un maï mingi, mais yo monara maï, pourquoi ba maï? Au bandino ba critique. Musuku to kolobate, mais nous sommes là pour prêcher de l'évangile. To kolobate to boya, to mi boya pour ba critiquer, biso ba loba bo na nzambe. Plus que to critiquer nga bien aimé, eza semence pa nzambe, eza bénédiction pa nzambe. Yesu ayebisi biso boy. To s'amasser ba trésor te na mokili oyo ebele ebele ebele. Osombi oyo somba oyo garde-robe na yo etonda biloko mingi oza oyo ebimisi koza nango olingi kolata olingi ba sac ya chair eza nango mabe te olingi men ya lobi boye alobi ntango toza koamase bariche koyebi koamase elingi oloba kaka koaccumule barichesse kozala nango ebele olingi kaka ozwa ozoyeba te koza voyageur awa na mokili oyo alobi plutôt alors, mais amassez-vous des trésors dans le ciel, où l'éteigne et la ruine ne détruisent point, et où les voleurs ne percent ni dérobent. Donc, si tu comprends bien, dans mon kili, oh, yo bien aimé, et ça là, voleur d'argent. Balobi ba ruine wana tolo ba balobi ba teigne wana tolo ba bango banani ba teigne, babi la teigne et la ruine. Donc, teigne aza batoyo doto ba tête baza banyama o bazalaka na banyama o bazalaka na mabaya o balia kamiki omona ti libaya nyonso esili do misolo na yo bien aimé soko yebi ko saela ngo nzambe te eza exposé na ba ruine na makambo ya mokili sikoyo Yesu Masia azo conseiller biso bien aimé azo yebisa biso boy alobi mais plutôt to yeba kozala riche pona bokonzi ya likolo alobi to investir au ciel to yebi ke toza bapaya bien aimé kanisa kaka mopaya oza na o mopaya na mboka oyo oza na o mopaya quelque part ozosomba biloko ebele otondisi ndako ozoyeba te ke mokolo moko faut changer mboka siko ntango okochange mboka okomema biloko yango wapi okomema ngo ndenge nini okoka kokende nango te nde oyo Jésus azoconseille biso na Matthieu chapitre 6 verset 19 à 21. Alors bina biso ete biloko yo ozosomba ebele na mokili oza riche po na mokili parce que balobi là où alobi là où car là où est ton cœur, là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Balobi wapi place trésor na yo ezali, place motema na yo pe kozala. Sikoyo motema no ezalaka wapi? Est-ce que motema no ezalaka na terminus o babengi éternel? Est-ce que motema na yo ezalaka na royaume des cieux? Place oyo kokoma ya libela kuna ko vivre de l'éternité. A oza passager, a oza pona tango mukie. Bien aimé, siko soko oza riche pona mokili, oza riche pona terre, siko kuna nani akotongela yo kuna. Nani siko akoyeba kokotela yo kuna. Po oyo zo sala awa, bien aimé koza d'abord béni awa pe na vie éternelle. Siko soko oza ko s'enrichir car na mokili oyo. Ozo ko s'enrichir car na mokili oyo bien aimé. Amen, amen. Vous avez un message. Waouh.
Wow. Tika na onatanga message oyo na CPI makasi komona. Oh, komona penda pasteur Gershom. Akomi kolo apambola yo moto na Nzambe évangéliste Gershom. Wow. En tout cas na yambe on esengo komona yo ko encourager nga évangéliste Gershom Nzambe pe azongiselo apambola yo ebele. Bien aimé tozolobela pe basali na Nzambe. Obi kenga avana na Olive TV. Ezalaki na basali na Nzambe mususu musali na Nzambe moko akiko lekana. Azali kote ya par hasard mukomsu na landa ye. Azali kote après na bengi na encourager ye. Si ma ko encourager bien aimé, est-ce qu'on comme un problème au foot a contacter nga bien aimé na hésita kité na lobi fona semer pa na yo. Mais na zo le kana Olive te mais ngamo pe na oluka mbongo na ya awa na Olive. Mais na semer na ne pa na ye. Ezala mususu lisusu awa bekaka. Azolo bela makambo ko pesa na koka ko fanda te na bela ili boma. Zambe na lola zo mona nga, je le dis à son nom. Bien aimé na bimisa compte na nga mo bimba na zalaka na ngo. Na ke ko pesa. To mona ngo baseli na Nzambe. To pambola makape, to pambola maka. Ezate ka so na ye na yo awa ndo bénir po na ye na yo. Mais ozakuna oleki na yo te. Mais otali pe olobi non, na pambola pe na ministère. To sala kango ezala pe li pamboli moko makasi po na biso. Mais ce qui est malheureux au moins lem sumo sana nzamba ndimi na opesa. Na lobeli na évangéliste Gershom te nzamba pambole yete. Mais ezala bato mo la pe ndimi na opesa. Sali peti. Siko to te ba na nzambe siko pesa. Bien aimé zala mukolo moko nzambe wana va benganga. Na uti ko bala na sali mariage religieux. Na vandi boye sikoyo nzamba la ayebisinga akotindela nga do mutu na pambola ye. Ndeko moko mwasi azaka ko souffrir azaki penda azayaya. Azaka osambela epai ya mama olangi a souffre na vie. Aye ko tala nga lobi azana besoin na pambola ye. Bien aimé nga na zwika babilamba ndengo na moi quelque chose na pese. Nzoka nzamba linga na pese oya bongo bongo te. Na pese pe na oyo pe nga na tchaka pe ya motema penza. Siko nzambe lokwa mona ina salaki owana te. Nzamba tindi na vanda bona kata garde robe ya ko yiba kabi yiba oto balo sali mariage religieux sika balaccept sokuna de fou ba nous a bila mano kitoko bat bande o tala yo mikolo na ka chic mobali ya mona ko propre bien là. Tout bazwa kat na ko luka nzambe ndai ko ebisanga wana ke ko luka na ka kolela na ke pa mosali na ye pasteur danga ebisinga nzamba bina ebiso nengo yo ki souci ya biloko mokili wana yo ka souci ya bampate koleka biloko mokili. Nzamba zolinga briser yo. Po ita ko peso musala. Lobi soko ko kena musala wana. Ozana tama ya mbongo. Omoni mbongo liboso okoko saila ete. Bien aimé banda jour wana. Na zolo bala liboso Nzambe na zonga kana bimisi na nazaki nango na bambu moko basombela nga mobali nanga na biloko musuna ke na PC pa Nzambe. Banda jour wana bien aimé na tiaka musala Nzambe na première position. Na lobaki alika musona ke l'église le na zoka nanga ba offronter. Ezala musala Nzambe moko aza pale kaka. Abensinga na église na ke côté. Azu offrande tie. Mais la linga ko blessé était na zui. Na zongi na ndako ngala baxi quelque chose na yesu ko semer na ministère na. Papa na biso kuta nise, papa nise na pesio ba shalom bisiko za. Mukomsu na kenda otala banga pesinga cher na te. Na suka zo offrande tie ngabi papa na salini. Na zongi de na zolo ba même na Kinshasa. Ezala ba place na kentaka. Na binzambe na olia na misolo note. Na lobi teke ko lia misolo nzambe za mabeza bien. Mais mutu ala ba sacrifice na ye. Oya sala kana nzambe na ye. Oya zana nu kolona. Po ete eli kolo etonda amona mbula kokita. Nzamba bundela biso. Nzamba sala biso bolam. Bien aimé to sukisi na biso te. Mais toza obligé à kokata awa. Yo sala quelque chose. Lona na programme oyo. Omona biso ko continuer. Musala na nza. Zambo ya benginga. Zambo ya pienga manda. Zambo ya telemisanga. Oya lobala nga tika kende na musala na nga. Ako pambola yo. Tangu yo ko benga. Oko tia quelque chose na yo. Pona tina na musala na nzambe. Toko yeba kotanga na ba texte. Moi texte message moko apo ete na banda epe na retard. Women of God, bless you. Nebite, oh God, Jesus Christ. Alobika, women of God, God bless you. Thank you very much. God bless you too. God bless you too. Tozana besoin misona bien aimé tozana sonta ko ebisa yo zana ba situation zo traverser nango s'aimer par l'ensemble. Tika ete oyeba la ko soutenir musala na yo na offrande ko pese pa ina nzambe akoyeba ko pambola yo bien aimé benga biso tango to osilisa tozo zela yo
toyeba kofutole Olive TV regarder presenta zela de ka biso poto sam to ko sam sala nzambe biso moko te tango pe to ana biso moko nous le ferons parce que toyebi nanyo to s'aimer bien aimé tia nzambe liboso mona mbongo eloko pamba liboso nzambe balobi to lobaka eloko moko adage mo to lobaka on ne vit pas pour manger mais on mange pour vivre donc yo ozo vivre te pour la mbongo mais mbongo eza pour servir nde yo mbongo eza pour servir biso na makambo ebele mais toza ba esclave na mbongo te mbongo mute kozala esclave na biso tolonga mbongo po muto tondimela aza kolombo bayembaka nzembo balobi Juda teki Yesu ayebi te Yesu nde mbongo Yesu aza kati na biso aza mbongo tozomona nzambe tozopia na priorité na nzambe tokopréféré topesa e valeur oyo kopesa offrande na yo eza valeur oyo ya nzambe na yo ndenge oyo ozwelaka nzambe na yo valeur oyo ozwelaka ye ozomona te eloko moko ya kosakrifie yango ndenge Marie ayaki na parfait ya kitoko ya cher aye kopesa ngo baye koloba komolo banemi tokoteka ngo alobi te Marie a choisi la bonne part oyo abwakaki yango na makonda ye parfait wana asalaki yango mais batie ko le batelemelaki ye mais na nzela kaka ya offrande ya parfum masumu nyonso ya Marie elimbisamaki bien mais tala na nzela offrande ndeni nzamba répondaka na offrande ndeni nzamba ayebaka ko apprécier offrande yoka oyo molimo mosanto ateyo lelo soko ko tianga pratique okomona loboko na nzambe merci na yo lisusu oyo tei otindeli biso message oyo merci maman nzambe apambola yo na yambolami merci na pambolami merci na pambolami merci nanga na kobenga yo merci beaucoup nzamba pambola yo tokoze l'appel na yo bien aimé na yebi ko totei awa ekoti vraiment na esika nango sala kango toujours na sima prière na yo c'est là kango na offrande soutenir kango na offrande nzamba linga ko offrande eza appui moko boy talaka bato mokili oke ko tala ye o meme ya mukonzi oke ko tala ye o meme toujours quelque chose na yebi su mama nanga so linga ke tala papa nanga général ikulia azaki toujours fa sombele ba mboma biloko alingaka tango azoke nango ba makako alingaka mama nanga mtane kuta mbongo mingi te général ikulia mbongo ebele mais fa memele bo biloko mususu ake ko présenter tango pe ko zonga papa général ko pesa susu plus na oyo ya dépensaki so moto mokili alinga bayeba kopesa ye style na offrande bongo nzambe na biso nzambe apambola bino tokutani awa vendredi prochain par la grâce de Dieu tomona biso na ngolu na nzambe vendredi oyo nzambe apambola oyo olandi message oyo nzambe asala bolamu nzambe akutana o nzambe ayeba na koservi